rapport ya oyo tozo vivre lelo. BMTV, bilili eleka maloba na ebele. DMTV, toujours en avant. Balandi ya DMTV, mbote na bino. Esengo eza ya biso ya koyeba kosolola na bino lelo na oyo etali makambo ezolekana na mboka na biso, République démocratique du Congo. Mais avant tobeta lisolo toyeli bino lelo, boyebi yango ke coronavirus oyo ezali kotungisa mokili mobimba, ezali mpe kotungisa République démocratique du Congo, epai wapi constat na biso ezali ke tozali lelo na plus de 850 cas confirmés et donc dont près de 40 oyo babiki quand même na près de 40, pardon, oyo bakufi na bokono wana et près de 120 to pe plus de 110 oyo babiki mpe na bokono wana. Quand même oyo ezali encourageant mpe mpona biso koyebaki quand même bato bazali kobika mpe ebele na bokono wana, même si y a encore mieux à faire soki tose comparer na bamboka mosusu. Alors ezali toujours important mpona biso toyebana kocontinue korespecte bamesure oyo bakonzi bapesaki biso, tobengi bamesure barrière, mpona kofaire barrage na pandémie wana ekoka kocontinue propagation te ndenge ezocontinue. Prévention ezali important makasi parce que yango nde ezali plus efficace en tout cas contre maladie wana. Na lutte contre maladie wana, esengeli na biso toyeba komibatela. Donc komibatela avant ya kozwa bokono, yango ezali plus efficace ke koluka kisi basoigne yo, mpo soki otombe na cas ya bacomplication makasi, okoki mpe koperdre vie na yo lokola maseki. Alors actualité ezali lisusu, boyebi yango, Pascal Mukuna, évêque mokonzi ya baeglise ya ACK mpe initiateur ya mouvement citoyen na nkombo ya Éveil patriotique, a passé de la parole à l'acte. Akei inde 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 inde, ndenge biso olobaka na Kinshasa, akei ti koporter plainte contre l'ancien chef de l'État Joseph Kabila Akabange. Akendaki koporter plainte na ye wapi? Epai ya procureur général près ya Cour constitutionnelle. Ye akei kuna mpona kodénoncer Joseph Kabila, notamment na plainte na ye azali korelever plusieurs violations des droits humains oyo ekomaki na République démocratique du Congo durant ba 18 ans ya règne ya ancien chef de l'État Joseph Kabila. Alors mpona kocontinue pour que tobima te ke bato baza koloba kaka, boyebi epa na biso ndenge bato balobaka, mieux vaut vidéo, hein, ke yo ozoloba kaka boye mais bango bamoni preuve te. Biso tolobaka toujours preuve à l'appui. Nde natiki bino bolanda nanu évêque ye moko, lolenge nini azalaki korestitue but ya action na ye oyo ye akei kuna na niveau ya procureur général près ya Cour constitutionnelle. Ebongo tozozonga. Je rappelle que bozolanda DMTV, chaîne YouTube na bino. Soki oza déjà abonné, merci. Soki oza nano abonné te, clique okoma abonné. Kobosana pe te koclique na cloche oyo ezali pembeni wana, okoma kozwa banotification mpona bavideo misusu oyo toyeba kotia na nsima. Alors bolanda évêque Pascal Mukuna, na nsima toza kozonga. À tout de suite. J'annonce à tous les peuples congolais que je viens de déposer une plainte contre M. Joseph Kabila pour les crimes contre l'humanité qu'il a commis dans notre pays. Et je lance aussi vraiment l'appel à la communauté internationale, notamment États-Unis d'Amérique, Union européenne, de s'impliquer rapidement. Illico presto, venez vite prendre M. Joseph Kabila pour qu'il puisse répondre de ses actes. Voilà, et je précise aussi à tous les peuples congolais qu'une histoire est en train de s'inscrire. Au moment où les gens voient comme si c'est de la blague. Je vous remercie. Poser plainte yango na Cour constitutionnelle contre M. Joseph Kabila mpona bacrime oyo asali na mboka na biso. Tozali kosenga mpe communauté internationale, États-Unis, Union européenne, bas'impliquer na CPI de façon que baya kozwela biso M. Kabila, akende kosamba na bacrime nyonso acommettre na mboka na biso. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Boti kolanda wana évêque Pascal Mukuna ndenge akei na Cour constitutionnelle, précisément pas ya procureur général près à cour wana kotika plainte na ye contre ancien chef de l'État Joseph Kabila. L'évêque Pascal Mukuna notamment, na ntango azali kotika plainte na ye, alobi que maintenant qu'il n'est plus au pouvoir, je pense que monsieur Kabila devra être entendu par votre fils et poursuivi pour son implication directe et indirecte dans la commission des scripts, pardon, décrits ci-dessus. Je dénonce tous ces crimes auprès de votre office pour qu'une enquête soit ouverte et que M. Kabila réponde de ces crimes survenus sous son régime. Voilà, au évêque Pascal Mukuna alobaki, na ntango azali kotika plainte na ye epai ya procureur. Parmi ba makambo oyo évêque Pascal Mukuna azali koreprocher na Joseph Kabila ezali notamment massacre ya baadepte ya Bundu dia Congo, liwa ya Armand Tungulu, balobaki na biso ki ase suicidaki na kati ya prison epai wapi bakangaki ye, assassinat ya Floribert Chebeya, pe fosse commune, affaire ya fosse commune ya Maluku notamment, na bamakambo ebele ebele. Et donc les crimes dénoncés ci dessous mettent en cause la responsabilité de M. Kabila conformément à l'article 164 qui traite des infractions politiques et haute trahison. Wana toujours maloba ya Mukuna. Voilà, et toyebi te soki affaire oyo ekokende wapi. Boyebi ke Pascal l'évêque Mukuna ye moko, toza kokamwa lelo biso bato toza baspectateur na likambo oyo, parce que hier azalaki allié ya président Joseph Kabila, finalement lelo azali kose rapprocher na Félix Tshisekedi et donc akomi opposant ya Joseph Kabila. Donc azalaki allié ya Joseph Kabila ti na publication ya baélection. Nsima kaka ya publication ya baélection, ntango Félix akomi président, nde tobandi komona kombongwana na ye, akomi kobongwana. Quel crédit donné na action na ye oyo? L'avenir peut-être koéclairer biso un peu là-dessus. Ye moko boyebi mpe auti kozala engloué na makambo moko ya sextape oyo ye azali konier, mais de plus en plus bapartie ya bavideo eza kobima, ezali confirmer vraiment kaka implication na ye na kati ya likambo wana, ezali koconfirmer ke likambo wana ezali vrai. Jusqu'où makambo wana mpe kokende, toyebi te. Mais est-il que apporter plainte, alors quelle analyse nous faisons de cette plainte qui a été déposée? Est-ce que ezali énième plainte te oyo badépose, oyo kotikala nango ka lettre morte? Probablement oui, parce que na mboka na biso, je ne vois pas comment est-ce que justice ya mboka na biso ekolandela Joseph Kabila. Non, soyons sérieux. Lorsque ye moko Pascal Mukuna azali koloba tout que Félix Tshisekedi akoki kotravailler te parce que Joseph Kabila azali pembeni, donc Joseph Kabila azali kaka na pouvoir et Joseph Kabila continue à diriger. Mais pourquoi il pense qu'en déposant cette plainte là, justice ekosala mosala, puisque ye moko azali koloba que Joseph Kabila azali nanu na contrôle ya appareil de l'État? C'est une contradiction à mon avis. Mpo na nga, je pense que Pascal Mukuna aurait mieux fait, pardon, aurait mieux fait en tout cas de ya kokende koporter plainte vers bajuridiction misusu, bajuridiction internationale, plutôt que kosala yango na mboka na biso, parce que wana je trouve que eza contradiction ou alors ezali nde naïveté de sa part. Donc c'est mieux falaki akende ata na CPI par exemple, mais koporter plainte en tant qu'individu te, kosangisa peut-être mwa bavictime oyo akokaki korecenser, bakei na CPI par exemple, to mpe na bajuridiction mosusu kaka nde tolobi sur le plan international, pour que baporter plainte na bango, parce que awa visiblement ekotikala nango lettre morte, ekoaboutir nango na eloko moko te. Soki aboutir, c'est que Pascal Mukuna ozali kokosa biso papa Joseph Kabila, c'est que dès le début Félix Tshisekedi azalaki na ye na mpifo, azalaki na ye na pouvoir, mais ye moko nde aosala yango mabe. Mpo yo olobi okoki kojuger mandat ya Félix Tshisekedi te, parce que Félix Tshisekedi azotravaille ye moko te, c'est-à-dire que ozoyela ye déjà. Ba alibi. Donc c'est-à-dire Félix Tshisekedi, so bilan na ye, to juger te. Ah non, c'est pas sérieux. 5 ans oyo eza 5 ans ya Kabila te. Bacongolais bayebi ke bango baponaki nde Félix Tshisekedi. Soki Kabila azali na kuzu, etali Congolais te. Félix Tshisekedi, c'est lui qui est le chef de l'État, aza na baprérogative nyonso to constitution epesi ye, dans la mesure ya respect kaka ya mibeko, ya baloi ya mboka. Ayebi nini akoki kosala, hein? Donc totika koloba na biso makambo wana ezokóma lokola fanatisme moko aveugle à l'endroit de Félix Tshisekedi, soki mpe eza ya solo, soki eza hypocrisie te. Donc là quand même, neti nga personnellement, je suis pas d'accord. Je pense que koporter plainte awa ekoaboutir na rien, ekomema nango eloko moko te. Ezaka acte moko yo opposé pour le besoin de marketing. Tomoni kosali yango, mais et après kende à l'étranger, kende koporter plainte à l'étranger wana. Peut-être oyebi ke lobi lobi to lobi okuna ekoki peut-être koaboutir na quelque chose, parce que pour l'instant, soki Joseph Kabila aza toujours na contrôle ya makambo au point d'influencer les décisions de Félix Tshisekedi, ebongo na justice nde elekana wana ezali mwa batemps oyo ozali no peut-être kolekisa, sans compter que yo moko oza mpe so embourbé na affaire wana. Toyebi te nde nini ekosuka, parce que soki yo oki oporter plainte contre Joseph Kabila, ekozo espérer ke plainte wana ekende, ke baporte mpe plainte contre yo, espérer mpe ke plainte wana mpe eaboutir, ekende, yo mpe okende comparaître ou répondre mpe na baacte na yo, tout en rappelant que la charge des preuves ezalaka na moto ake kofunda. J'ose croire que na makambo oyo nyonso tu évêque Pascal Mukuna afundi l'ancien chef de l'État Joseph Kabila, il a toutes les preuves et qui a se documentaki vraiment malamu. Néanmoins, par rapport même à analyse de biso nde tosali, mais une chose est vraie: Pascal Mukuna, malgré rapprochement na ye oyo azali koforcer na président Félix, pardon, malgré qu'azalaki très proche na ancien chef de l'État Joseph Kabila, azali na soutien ya bacongolais ebele oyo bazali komona ye moto oyo wana, leader wana oyo azali komanquer bango lelo mpona koluka finalement koatteindre objectif na bango oyo baatteindre te avec avènement Félix Tshisekedi, l'objectif qui est d'éloigner Joseph Kabila de la gestion ya mboka oyo. Il est vrai que changement oyo bato balukaki, oyo bato baza koluka, bazomona nano yango te, parce que Joseph Kabila na camp politique na ye FCC bazali na ancrage nano makasi na bainstitution ya mboka mpe à même ya koinfluencer gestion quotidienne ya mboka. Je rappelle que gouvernement Ilunkamba eza gouvernement Joseph Kabila, et donc que attendre d'un gouvernement dont un monsieur a fait 18 ans sans réaliser ba promesse oyo asalaki na peuple congolais, sans satisfaire peuple congolais wana, tant sur le plan social que sur d'autres plans? Et donc voilà, c'est tout le problème. Voilà pourquoi Pascal Mukuna, bato baza kotala passé na ye te. Certains même bazali kozwa kobalayer likambo ya sextape wana, babi ezali distraction. Tokende kutu koluka te soki eza vérité to te, c'est la distraction pure. Biso tokosoutenir kaka moto ya Éveil par les patriotique, parce que objectif na ye ezali Kabila kende. Donc soki Kabila kei, biso tozala content, et tout cela parce que l'UDPS et Félix Tshisekedi n'ont pas réussi justement à mettre Kabila hors d'état de nuire. Donc voilà pourquoi lelo oyo Congolais kinois akomi kosidentifier na Pascal Mukuna. Namoni ke totia ye poids mpo ta mosusu ye nde akopermettre ke tokoka koatteindre objectif wana. Donc voilà de quoi biso tongai toloba. Comme babritannique balobaka, wait and see. Tozela, totala. En tout cas tozali kolandela likambo ya plainte wana. Boprouver biso ke état de droit ezali slogan te, ke état de droit ekomi ya solo. Totala, mais je reste tout de même sceptique. Toyebi mboko nde nini emarchaka. Tokomi na suka lisolo na biso. Merci beaucoup. Nayebi ke bozalaki ebele oyo bolandaki biso. Soki oza déjà abonné na chaîne oyo, merci, hein, mais cliquer okoma abonné. Kobosana te cloche juste à droite, hein, ocliquer wana, okoma notifié na baprochaine vidéo tomettre en ligne. Soki osepelaki mpe na mwa makambo tolobi, tikela biso mwa j'aime to like, hein, e osala vraiment biso bien makasi. Mwa commentaire mpo to échanger e ozala kitoko aussi, hein. Merci beaucoup. Tokutana na bino mbala nsima. Mais avant, rappel mpo na biso ezali important: coronavirus, tokomi na plus de 850 cas confirmés. To continue korespecter bamesure barrière mpo tomibatela contre maladi wana, parce que prévention yango nde eleki motuya mpona maladi oyo. Kozwa kisi, oza na assurance kaka te kokobika, même si pourcentage ya bato bazobika eza plus élevé, mais quand même oyo mpe bazokufa bazali bato, moto aka moto. Donc soki moto akufi, eza mpasi mpona biso nyonso tu. Merci beaucoup mpona attention bopesaki biso. DMTV vous dit au revoir.